Tina Kinshasa, passer des séjours, Tina Sheraton. Campo Hôtel, luxe na prix à moquet, na bas service complet, na séjour na bino, petit déjeuner, salle de sport, piscine, terrasse, salle de fête, bar, bongo parking, très sécurisé, Ozana Kinshasa, Tina Poto. Merci na Binonyo Sobalandia Vision Plus Télévision Boibi rendez-vous na biso ya masolo ya politique ezalaka à chaque fois na site internet moko tozalaka toujours wana pona kolukela bino ba information solo ba information moko vrai vérifiable lelo na Kinshasa ezana déclaration ya société civile o ezali censé kozala proche ya population et Tombimboka société civile balobi lelo que ba élection maponomi le 31 décembre et kozala té impossible ya ko réaliser ba échéance wana. On se demande motivation nini et le nini pousser société civile baloba bongo déclaration Salemaki na mwana mboka Dieudonné Mouchagalouza zali coordonnateur il y a panel des experts il y a société civile oyo lelo to ko solo lanaye ako betela biso masolo ya maponomi ngo ezoki nenge nini na niveau nini to komi parce que bango ba ibatu bakendaki pe kuna na kananga na ba travaux ya comité préparatoire na bongo mwana mboka Dieudonné Mouchagalouza bonjour et bienvenue. Bonjour, comment Namboka. Comme dans lobby d'introduction, dans Namboka Dieudonné Mouchagalouza, déclaration vous sali dernièrement et Pélisizamba, ce comme enquête, Baimboka Batuni, comment Bino, Baimboka, Bino, Bay société civile, Felebos à l'approche de la population, Bozali, ko appuyer Kabili, Kolobete, Mapono Mazalité le 31 décembre. Moi Namboka Dieudonné Mouchagalouza. Et là, nini et Tina Kibino, bossa la déclaration on a parce que tout le monde est na salle batu déjà, ba panyanya qui déjà. Ouais, na sepeli d'abord que mona ke ozali mwana mboka penza solo ozali na souci ozali na préoccupation pour que mboka etambola malamu pour que nyoso esale malamu. Biso société civile tozali sentinelle ya peuple congolais. Elingi koloba ndenge nini. Ezali koloba ke biso tozali na obligation ya koloba vérité na population. Vérité wana ya population ezali ndenge nini batu mingi ndenge toyebi ke batu ebele balingaka bonsolo te batu ebele soki ebisi mutu vérité mutu wana kaka mbala moko komona asali sensible comme ndenge mususu me biso musala na biso ezali koyebisa batu vérité polele koloba oyo ya bosolo pona ba élection ko salema na décembre 2017 toyebi ke ba politicien bazali kokosa peuple makasi bango moko tango bakendaki na Union africaine tombo sana yango te bomonaki bango nga nazalaki kuna te yo zalaki kuna te mais ba politicien bakendaki na Union africaine bayokanaki kuna ke élection ekosalema na avril 2018 boye te toyebi ke zali nde bongo après bakutani kuna balobi non côté otozali mukie il faut tobenga ba politicien mususu baye bakutani na ba politicien mususu deva basango na Senko tango bakutani na ba politicien mususu na centre interdiocésain bayokani ba diminuer délai wana ya avril 2018 peuple congolais il faut bolanda puis boye bayango ba politicien makosa kabinote bayokanaki na avril 2018 tango bakomi na Senko ba diminuer ba lobby et komi décembre 2017 est-ce que biso tozaba na maele congolais nyoso azana maele koleka batu nyoso ya mokili. Et le konine salama ki ke batuba longwa avril 2018 ba kokoma décembre 2017 ba politicien baloba ki wana seulement pona koluka o tolobaka na français populisme pona koluka population ebetela bango maboko mais ba eba ki ke élection ko sale matin na décembre 2017 pona nini basango bien sûr mais ba politicien ba kosa ki population puisque na mubeko wana ya accord ya le 31 décembre balobi tolobi e ba élection ko salema na le 31 décembre 2017 mais soki tanga mukanda wana malamu bandeko batata mama bandeko ba bolingo balobi soki e komi ke maponami e salami na le 31 décembre 2017 te tosengi seni tosengi gouvernement tosengi sensa bango misatu bakutana ezanga na lobi bongo te eza yote eza population lobi bongo te eza ba politicien bango moko na basango kobosa na teke basango nde bazalaki ko présider ba commission nyoso wana ba monseigneur na biso Baïba qui kosala mate balobi batumisa atwana ba institution misatu bakutana pour que baloba maponami e kosalema finalement ka en dehors ya likambo wana ezali pe mibeko mususu il faut seni azana nango pour que basala maponami mubeko ya liboso ezali otobenga na lopoto loi électorale
loi électorale au tozali na angolelo ezali loi électorale ezali koloba ke mboka ezali na 11 provinces alors que réalité amikolo tozali na mboka ezali na 26 provinces. Est-ce que wana ngande na lobi yango eza yote eza population te eza mibeko tozali nango eza ndenge eza lolenge mboka ezali mikolo oyo 26 na 11 ezala na silisa eza ndenge mokote eloko ya mibale loi électorale o ezali lelo ezali koloba po ke basala maponami il faut basala recensement nani yakoyi kondima lisusu tozonga makambo ya recensement oyo baboyaki o esalaki ke population ekufa na le 29 le 20 na mois de janvier ou d'avril de mars 2015 tokondima ngo lisusu te. C'est-à-dire qu'il faut ba député, il faut ba autopona qui na assemblée, il faut ba député na biso ya Sénat, ba sala mubeko ya sika. Ata lelo ye na mbongo 100 milliards de dollars au PCNI, sala maponami. Ceux qui dozana mibeko na mibale maponami ko sala mate, ezangaite, ezayote, ezaba député puis population bazota la ba député boye bazoti ka bango. Ba député il faut qu'on tire pression, ba pesa seni mibeko wana, ce n'est pas biso, ce n'est pas yo, ce n'est pas seni ndia ko sala mibeko wana. Le 31 décembre 2016, les politiciens qui populisme, que ma ponomiza possible à Kosalema le 31 décembre 2017. Mais moi, je suis donné Mouchagalouza. Tout le monde n'est pas itokende. Ceux qui bambo kamine le roi États-Unis, France, Grande-Bretagne, à côté les mapona que est possible que ça la maponomie. En décembre 2017. Puis, la société civile, Jonas Chombe, il y a une nouvelle société civile congolaise. À côté, les Makobe, la temps où il est possible d'organiser des élections. Mais le président Kabila a la volonté de faire la élection. Ma continue zani na ba makambo sur na lobby. Oui, makanisi na ngana ndenge na uti koloba na kanisi na batunyo so bazali koloba était ba publier calendrier électoral puisque tokende maponamité ce calendrier électoral ezate. Calendrier électoral wana yango nde ko salisa biso koyeba ke maponami e ko salima finalement mokolonini. Tango tokomona calendrier électoral wana tokotana mokoloba fixé pona ba élection wana tokosunga batunyo so tokosolana batunyo so tokoyebisa ba politicien batika ko manipuler population pour que finalement maponami wana esalama. Natanga qui déclaration à la Nations Unies, balobi il faut ba élection et ça dans les délais raisonnables. Batunyo so ba ebike batunyo so même na ba politicien on a bazoko sa peuple. Biso avantage aux anango za ko ebisa population vérité. Et monani que sur le plan technique, et monani que sur le plan politique, sur le plan juridique pour na kozanga mebeko maponami ekosala le 31 décembre été. Maintenant tokosala ndenge nini. Wana ndeli kambo ezali yatina. Comme maponami et que ça le 31 décembre été. Il faut toyeba maintenant tango ba ko publier calendrier électoral wana totala eza mo colonie ni ba programmer ma ponami wana esalama tango ba koyoka na bango misato. Tango tokozwa calendrier électoral wana nde toko kende ko sunga batu nyoso nde ko kende ko soutenir calendrier électoral pour que ma ponami esalama puisque et là comme il faut que maponami tolinga te maponami ko salema na mboka oyo maponami eko salema na mboka oyo tolinga te ata mutu moko te nga moko na lobi yango société civile ata mutu moko te a ko empêcher biso ko sala maponami mais il faut to sala maponami lo lenge ndenge nini il faut to sala maponami oyo ko pesa biso kimia il faut to sala maponami oyo ko permettre que mboka ekende liboso to ko ya ko kende maponami oyo ko bedbisa lisusu mboka pour que esala nungu soki maponami esalemi na ndenge na utu koloba sikoyo bala batoki ni maponami kaka maponami ba contestation ekozala ebele et puis ndekonanga ozali mwana mboka ya solo ya mboka oyo oyebi ke ba politicien bazolinga maponami te ezala ba politicien ya opposition bayebi ke bazana eloko ya opposition balingi maponami ba opposition rassemblement il était vraiment balingi maponami non rassemblement le 31 décembre Kabila kende soki ozoka ndenge bazolo ke balingi maponami alo lenge ndenge nini balingi na présidentiel obi Kabila ba non kokende et bon législative na provincial to kota mosima voilà na moni kozali kolanda information ya solo voilà le problème ezali wana tango bazala ki pa ya basango batu wana kaka ya rassemblement batu kaka wana ya opposition batu kaka ya société balobaki maponami ko salema nyoso misa tumbala moko présidentiel et kosalema législatif aba député kosalema législatif provincial kosalema ezali na mubeko bango wana kakeza la majorité za l'opposition batia ki likonzi balobi mapona me kosalema na 3 niveaux maintenant eloko nini sali ke lelo babanda ko baluka population bande konanga bango bayoka na kiboye lobi ba changer le wana ndezali problème tozali na ngubiso société civile pour la classe politique actuelle bazali koloba likambo lelo lobi ba changer est-ce que
bato bazolanda biso batindaki bakona bongo bango moko baokani mapona minyoso misato ezalema maintenant bakomi ko baluka lisusu que ba politiciens de la majorité de l'opposition comme bayebi que population bango puisque ata mutu moko te na kanisi ya kozwa ba vote ba député wana tana ndenge bazotambolisa biso pona kopesa mibeko na seni ba opposition na ba majorité bayebi que basali malamu te opposition bayebi que bato balembi bango to mona ki bao bazalaki na opposition lobi lelo baza ba premier ministre lobi bazalaki ba premier ministre lobi ba komi na seni sa bazo sala nini yo kanisi population zolanda bango te la population esengi que Kabila longwana no présidentiel et ça violation encore non c'est-à-dire que toyokana kina oyo pour que mutu azala akamba mboka oyo il faut azala na confiance ya population soki toza na président oyo azali élu te omoni ke tous tozongi sima tozongeli makambo ya kala oyo toboyaki tango tozalaki sana sitinga moko nazalaki kuna tolobaki ke pour que mutu akamba biso il faut azala élu il faut mutu wana azala na confiance ya population maintenant yebisanga sikoyo lolenge ndenge nini ekosalema pour que batia mutu mususu en dehors ya ba élection oyo toyokanaki il faut mutu nyonso akende pa ya peuple aloba etenga na kosalela mboka boye tango akopesa plan d'action na ye ezala ya opposition ezala ya majorité biso ba population tokoyoka plan d'action wana tokoyoka ndenge nini elingi kosala population tokopesa ye po tokopesa ye bavwa na biso pour que aleka président de la république mais eloko tozoluka te ezali kozongisa mboka nsima toyokani boye contrat social na constitution nani toyokani ke il faut passation de pouvoir et ça démocratique et tout mon président was allé en fonction à longwa après ça flambeau na président mutusu yango mena yebi sangayin ba congolais toyebi pona ko désigner premier ministre ezwa kibiso ba 6 mois pona ko désigner kaka président a sensa ezwa kibiso ba 6 mois e ko sale malolenge ndenge nini président o ba côté la biso sikasikoyo e ko zala ndenge nini ba ko désigner ye toyebi ke effectivement mandat ya Joseph Kabila ezali kosila et puis il faut président ya sika akozala bakoponaye mais il faut ça na voie démocratique il faut ça sans casse c'est-à-dire que ceux qui tobebi simboka tozaka kana mboka moko ya République démocratique du Congo c'est ça ceux qui mboka ototumbi yango baye ko bebi sam kendete bana nanga kosi bango mingi accord lobaki premier ministre Faoutana rassemblement mais Kabila a zui a Tchétchibala président a sénesa Olingankoi mais baza contesté il na malamu opposition na majorité nde bazali koko sa population balobi Kabila kosi bato nani atindaki bango na Union africaine nde konanga opposition kuna te est-ce que ngande natindaki bango bazalaki Union africaine balobi Kabila tikala na place wana ti avril 2018 bango balingi bazonga susu bakosa bato ezalaki ni ba opposition bazali ezala na silisa tango bakendaki na ezalaki banani ezalaki ba opposition de bazali kuna te balobi Kabila tikala wana est-ce que ezalaki obi ngai mandat Kabila silaki déjà mais opposition ba pesi lisusu mandat ya koloba tikala wana est-ce que ezalaki obi ngai maintenant bango balobi Kabila tikala wana pesa biso bo constitution za ba premier ministre bango ba ya ko baluka lisusu biso tokota na balabala pour que babo mabiso population likambo na toboyi zela na likambo ya Tshibala na likambo ya Olengankoi ezali problème c'est-à-dire que batwana bazoluka pona libumu na bango moko bazoluka pona ba intérêt na bango c'est-à-dire que ceux qui a moni qui a l'équipe premier ministre était batwana mususu bazama be batwana bazaba diable il faut que ngai naza la premier ministre likambwana il faut ici la mboka oyo yo le nom dengo zawa ozana maele bele okoza la premier ministre pourquoi pas est-ce qu'il faut kaka batwana il faut kaka famille moko nde continuer ko kamba mboka oyo ceux qui a premier ministre était batunyo so ba baby non likambwana to telemeli yango ceux qui respecter accord le 31 décembre oui accord 31 décembre par rapport à la désignation ezalaki koyoka na ke premier ministre akouta na opposition nazamuti na lobby boy est-ce que ngana ko loba ke Bruno Tshibala nazamuti opposition te nani abosani wana nde bazali kokosa bato nani abosani ke Bruno Tshibala azalaki na prison na compte ya IDPS
bozo bosa na likambo wana est-ce que bakangaki Bruno Tshibala na compte ya majorité bakangaki Bruno Tshibala parce que azalaki secrétaire général adjoint ya IDPS Bruno Tshibala nda azalaki komema malete ya tata na biso Tshisekedi nani non ça vous ko corrompre est-ce que on doit corrompre que pona nini andimaki pona nini donc balingi kaka mutu mususu azala te kaka wana ya zape mutu opposition nani mboka huyu nakwaza iko bwaka ba tract na mboko nani abosa ni ba journée ville morte ya olenganko comme olenganko ya lekiwana comme zangana lekite olenganko ya zali mutu opposition te no tutika binoko wana biso toza batu ya société civile tozo tala makambo nyoso ezo ndenge zokende olenganko yi nakolo bana komba opposition te mais olenganko yi c'est pourquoi na lopoto babenga olenganko l'enfant terrible de l'opposition asala ba journée ville morte boniao abeta ba tract boniao non wana nde tozolo ba voilà yango nde problème tozana ngo na mboka c'est-à-dire que soki yo vande na kitu wana soki yo simbi micro yote soki mutu asimbi micro wana ekomi mabe non batu wana toyebi ke bauta ki na opposition est-ce que batu wana bazala ka majorité natuni yo pendenge zoto na mituna même si ce n'est pas toi oui bon natuni population Bruno Tshibala azalaka mutu ya majorité olenganko azalaka mutu ya majorité nani abosani makambo sana mboka likambo wana ndo tozotelemela ce n'est pas que parce que ngana l'équipe place wana te ki oyo l'équipe place wana za mutu mabe et puis azolinga ko leka place wana pour qu'on manipule population balo ba ke non mutu batu wana to boyango il faut ngainde non likambo wana biso to boyango tolobi il faut génération ya sika il faut même ba bazolanda biso ba pesa chance ba za la il y a lobby ko ponisa population lobby ko permettre que mutuna mutwale ka député mutuna mutwale ka premier ministre mutuna mutu azala esika sengeli ko sala bilongi wana kaka bilongi moko wana toboyango pona yo kabila ko tamisa makambo très bien pona ngai likambo ndenge ezali boye tozali kolanda ndenge ba nyoso bakutana naki opposition majorité société civile bakutana naki bayokana ki liloba moko yango pe tozolinga koyokana liloba moko wana tango bayokana ki pona maponami esalema avril tango bakona ki maponami esalema décembre biso tozalaki te totindaki bangote ce n'est pas parce que baleki tende il faut baya ko manipuler les sous population bazolinga ko manipuler population bazolinga ko sala makambo ya table rase wana pour que bakutana lisusu et puis zwa mukolo ya lelo date ya lelo puis tokokutana ko ebisanga eloko bazali koluka ezali ke oyo azaku no yalekina no premier ministre te aleka premier ministre oyo alekina no ministre te aleka ministre to mona ki bango ndenge bazali ko sala lelo bazokamba mboka bazali ba premier ministre bazali na sensa eloko ni bazo sala malamu na population non nasina répondre nasina répondre ndenge salemi puisque ndenge bayo ndenge oui ndenge bayo kana ki na accord à 31 décembre ndenge zali ko salema tozali na premier ministre azali ya opposition Bruno Tshibala azali ya majorité te biso na société civile to Bruno Tshibala na société civile te Bruno Tshibala azali mwana ya opposition asali plus nazolo ba pona yete me nazolo ba makambo ya solo biso nyoso toyebi yo moko yebi Bruno Tshibala bakangaka na aéroport na compte opposition bakota insi na président ndenge opposition toyebi ndenge nini Bruno Tshibala nyoko maki na opposition asali plus de 32 ans na opposition qui peut nier aujourd'hui que Bruno Tshibala za opposition te est-ce que ba poni mutu ya société civile ba poni mutu ya opposition comme premier ministre olenganko itoyebi kazali mutu ya senesa eloko nini tolobi ya mabe biso tozali ko ebisa nde population bon solo tozali ko lobande vérité batika kokosa population bazoluka kaka lisusu makambo ya kozongela ba négociation bazoluka eloko tanga mokolo ya lelo bazoluka komema biso na transition ya 2 ans wana peuple congolais bo fungola miso bazoluka ko manipuler bino pour que bakota bazala ba premier ministre mwana na bino azwa ta ya kozala député te parce que to si to cibler bande ko ba leader lokola bino bozoluka ba information pour la population pourquoi pas ko le ka député provincial ou député national ozali ko sala musala malamu me tango ba bazali na assemblée ba député bazo pesa mibe côté na seni pour que asala ba élection kotika la kaka na assemblée mandat na bango pesi esili est-ce que za muto azotelemela bango il faut que tu aies la député. Moi, je n'ai donné Moucha Galouza. Tous on a aussi mamoké. Accord et lobby, rassemblement, il faut présenter Premier ministre. Moi, je Kabila Salaki Angote. Il y a Apona Kinde, à 5 noms. 5 noms qui dit 3 noms. 3 noms commis à Ekopona. Nous avons créé un bouton en opposition. Oui. Et puis, c'est ça. C'est long, accord, il fallait faire 2 ou 3 semaines après signature et accord. Mais c'est nécessaire qui après combien de temps bah kopona et moi na beaucoup lingakoi pe na tension nini
Oui, il faut na sali ça yo. Na ko bi so li kambo peut-être que soit yo ou que soit population. Obi ki opposition des ali ko sali sa majorité ko tikala na pouvoir. Opposition ouais. Olenga ko ina ba chibalat. Non opposition nyonso ezali ko sali sa majorité ko tikala na pouvoir. Zwa yango malamu bandalelo. Opposition ezali ko sali sa majorité ko tikala na pouvoir ndenge nini. Tango balobi bo pona mutu moko. Tango balobi bo présenter liste ya candidat. Boko iko le mambo comme combat na biso ezali Kabila alongwa. Comme combat na biso ezali tokende mapona. Comme combat na biso ezali ko améliorer ba conditions sociales mbo. Oyo tia wana tondimier parce que il faut que na koloba peut-être na lopoto il y a aucun Congolais qui est plus important que l'autre et il y a aucun Congolais qui est moins important que l'autre mboka o ezambuka ya biso mutu akobangisa moninga azate Congo eza ya biso oyo akoloba kengande na lekitele na mayele ubengana lekitele na boye azate donc koloba kete parce que opposition soki bazalaki kolinga maponami esalema tango ba désigner moko na bango il fallait bakutana na master ezala kandenge ne mutu na mutu azana ta étoile na ye il fallait bakutana bon comme te présenter liste à 5 personnes ton dimi ke Bruno Tshibala kende kuna biso nyoso sima ya Bruno Tshibala opposition de foba sala biso nyoso sima ya Bruno Tshibala oto zali ko sala eza combat ya individuité ezali combat ya kolsala ndenge mapona meko salema ezali combat alternance démocratique eta biso moko société civile tozolo ka alternance wana ti tozo nyuko maboy ti alternance ko salema na ba démocratie na mboka oyo il fallait ba bambo Bruno Tshibala yoza kuna mwana mai zala mayel pesa mbongo na seni oyo biso zo pesa bango mbongo boni mais ce que ba yebisa Bruno Tshibala bongo olie ba sali sa Bruno Tshibala bazali ko combattre ye. Et donc, il faut que boya. Tango ba désigner Olengankoy. Il fallait battre opposition. Ah, quand même Olengankoy a zala kamuti opposition. To soutenir moi na Olengankoy sala boy mais bango moko bandi ko combattre. Bango moko bazolu ka Olengankoy ya longo wana bati ya mususu. O mususu bakotia akosala la biso ni na demo etikali ba élection. Moi, je suis donné mon chagalouza lobby opposition ils ont permettre au Kabila afin d'en gbende nae mais ba ko funda bino société civile beaucoup travailler si ma Joseph Kabila beaucoup liam bongo la délégation qui n'a kananga et panzaki société civile boebi misu ba sikalaki bino ba bokendaki ba fundi bino boleki mbongo ya Kabila. Oui, nakanisi likambwana batu kome na uti kolo batu balinga koluka vérité te. Soko bisi batu vérité batu babandika kamba na moko omoni ndenge alobi vérité c'est-à-dire kaza mutu wana mais biso musana na biso bakolo mais biso to kolemba te. C'est-à-dire concrètement quoi. Et bongo soko otali batu mususu bazali kote kamboka pona kokende libanda. Bazali kokende kozwa mbongo ya libanda pona ko yakutumba mboka. Wana il faut considérer ça. Pona nini Congolais alingi ndeko na ye Congolais te. Souci en boka il faut qu'elle kosala alliance par jour c'est ça biso nyoso tozoluka combat na biso yango wana tozoluka kolia kaka mboka ezobeba mais ndenge mboka ezobeba est-ce qu'il faut totumba yango toyibike ata mutu azana nzala tokozobunda pour que ba condition de vie change mais mutu azala na kimia olala na kimia mais ba oyo bazokende libanda en tant que citoyen congolais yo moko za mwana Congo okondima même na famille nayo okondima boza na famille leki nayo abimi na famille akei kozwa mbongo libanda aya kotumba famille nayo wana il faut que le bandenge nini et donc biso tozali na sens patriotique tozali na bolingo ya mboka il faut tosala combat na biso na mboka oyo tozondi mateke batu mususu balongo awa bakende kozwa mbongo libanda en tant que Congolais ezali soni ezali komiki tsa deva mindele ezali kotia bana na biso meme na otobenga kana complexe. C'est-à-dire que moi akobanda kokola koyeba ke mundele aleki biso bazokende kozwa mbongo libanda pona kotumba mboka likambwana tondimi yango te. Mwana mboka ina question moko na bosa na ekotuna pona nini panel des experts de la société civile nyoso seni akoba boko betela ngoma boko nyoso majorité ko boko betela ngoma boko on dirait boza contre rassemblement limité. Non, toza contre rassemblement limité. Il faut se rappeler que biso to combat na biso za combat et opposition. Combat société civile na combat opposition za même combat, mais ezali likambo il faut koloba. C'est ni auti ko sala enrôlement ya 42 millions d'électeurs. Likambo ane za mabe? Soki na lobi bongo eska na lobi li seni. Bazali comme on a clair tendengeni, c'est-à-dire que bazali na mission au bapesa ki bango koleza signé que bino il faut bosser la mission enrôlement ya autant de personnes. Déjà le 30 septembre ou le 30 août passé, fait qu'on publie le calendrier électoral. Si le bas pour mon élo voté. Oui, oui. Tu pousses publication du calendrier électoral
pour un motif tel ou tel autre. Namoni kozali maele mingi penza na découvrir kozali maele mingi. C'est-à-dire que seni azali na maboko bakangi ye maboko. Wana il faut que sa population. Non, ezali mibeko kangi maboko. Ba ebisi pour na ko publier calendrier électoral pour na ko sala ma élection, il faut batwana ba institution misatwana kutana. Gouvernement na azali ko kamba gouvernement lelo. Exemple no chibalate, azamutu ya IDPS te, azamutu ya opposition te, azamutu ya rassemblement te. Est-ce que ezali mutu ya société civile? Est-ce que ezali bino ba journaliste? Nana azali ko kamba sen salelo. Ezali opposition te, il faut bakutana. Mibeko wana ndenge na uti koloba, il faut ba député. Pona nini ba tu population. Bozo telemela ba député te. Bazo ko sabino ba. Donc on est en français au toloba kana poto, bazali ko déplacer problème ba memi ango sika mususu. C'est pourquoi biso na niveau à panel des experts, nous avons décidé il faut que le babo solo na population. Bon na ba député, est-ce que ba pesi déjà mibeko na seni? Seni ba kangi maboko, bazali ko pesa seni sana mapona mais dans l'entretemps na sima bazo ba ko kangi maboko. Tala gouvernement elelo. Obi bat bazana gouvernement opposition bazaboni. Bat bazana opposition, olingina tangele o bango. Opposition pour bango. Non, voilà, il faut côté les melangwana. C'est-à-dire que tous na ba homme politique était ezala ya opposition ezala majorité. Tango azolo baboye azali ya voilà, na sepe le fana pese olo beaucoup. Toyebi ba disanga bonganga bazaki no opposition. Makamoni bazaki ko lobate. Toyebi José Makila. Est-ce que zamu to ya opposition? Voilà, est-ce que tobosani bango batwana baza opposition? Voilà peuple congolais ndenge makambo ezo salem. Tango bazana opposition bazolu kabakota na kati batondisa mabumu na bango. Tango akote na libumu na tondisi libumu na e abwaki si population. Il faut totelemela likambo wana. C'est pourquoi biso société civile tolobi tokobanda ko loba polele. Soki otokoloba ko soit mutu alobi ke no otolobi eza mabe bon tant mieux mais et kozalto aussi toyebi si vérité. Tango baza na opposition baza ba opposant mais tango bakoti côté mususu bako majorité biso toboyi likambo wana ba opposition batondi ebele na gouvernement ebele boy batondi na gouvernement mais likambo ni bazo sala. Alors toko kindaga sur Montbele na suka ya masolo na biso mwana mboka du de Nemushagaluza okazu maponomeko sa maté le 31 décembre on a kati ya ba recommandation na bino bo salaki la fois dernière bolobaki que il faut seni Sénégal gouvernement bafana ko évaluer makambatali processus électoral et pourtant on dit bien que chef de l'État dans la signe ordonnance ya kofandi ça mwana mboka Joseph Olenga Nkoité sur base de quoi bakofanda ko solo là peut ko évaluer processus électoral. Oui, na kanisi wana il faut que le makambo mi balé même sans que ba signer ordonnance wana même avant que ba ça la loi parce que c'est pourquoi batu bazotanga accord wana malamu te. No accord lobby boy en attendant na lopoto, en attendant que basa la loi organique sen ça e komanda ko fonctionner ndenge esengeli e fonctionner. Wana ezali ko komana mibeko wana balobi en attendant loi organique sen ça e ko fonctionner. Ezanga na komaki likambo wana te. C'est-à-dire concrètement quoi balobi ke bako stika la bongo en attendant ordonnance salem. Et puis pour que ordonnance ko salem, il faut loi organique et salem. Batu ba pesa ki loi organique ezala ki opposition. Tolanda effectivement, batu il fallait pas présenter l'organique wana eza population te. Eza ba député mais ba député wanga bazo tele la bangote. C'est-à-dire que ezala ba député en majorité, ezala ba député opposition, bango nyoso ba sali likita. Ba yokani mo comme population baza ki diba, tout la kabiso ki diba. Comme population baza informé tout la kaka bongo. C'est pourquoi biso to décider qu'on informer population. Et donc le 31 décembre comme mon année qui m'a pona meko sale maté to tumba mboka te. Ton di ma calendrier c'est ni à publier, to soutenir yango, to pesi attention na ba politicien. Baya ko manipuler peuple contre le peuple té. Toyebisi population bolanda mibeko na bango te ndenge bakole ko manipuler bino. Ba député wana bazolinga kaka crise salema batika la kaka kuna de façon que voisin na yo oyo si o ciblé que à cause de la députée élection et ça les maté ba pona été. Voilà le combat ya ba politiciens za ngo wana. Na bango balo masolo na biso alelo boyba na poka to tikolobela makambo société civile obaki 31 décembre, mon amboka Dieu de Nemushagaluza Azali, coordonnateur national, il y a un panel des experts de la société civile, la Pessi Bongo, mon amboka, merci beaucoup, il y a pour répondre Bisso. Na sepeli makasi puis na sepeli na boanya na yo.
Et bongo nazaki nga mokote nazaki bongo na Dodi Mwana Mobutu derrière caméra, Raphaël Walukonka coordonnateur, et puis sans oublier Bella Dinganga, la grande coordonnatrice. Il y a site, il y a www.visionplustélévision.com. Tokutani na Mikolo Zakoya.